Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya Besketie Nidingisi bokasya kimya. Mbote bandeko balandi ya BK TV. Encore une fois lelo tozali lisusu na Dr Dingisi Ndombele na kati ya bokasi ya kimia television mobikisi nganga buka monene elenge mobile kitoko o pe bazali ko sala musala kitoko. Mbote docteur, mbote ndeko mopanzi sango, mbote pe na ba ebanso bapesi tango pona kolanda biso na ngonga matono mingi. Docteur, lelo toye pa na bino bolobaki bino boza wana pona kopesa toli, bozopesa toli pona bato base prévenir na ba maladie po ezala te kaka babeli nde baye epa na bino. Nde yango toye na likambo oyo balobaka kolia ezali kisi ya liboso. Docteur bolimbola biso régime alimentaire nini eza ya malamu, elieli nini eza ya malamu mpona batu, botangela biso biloko nini batu ifo balia po équilibre ya malamu ezala na kati ya santé na bango. Donc botangisa biso nanu kolia soki batu balie malamu tokanisi santé déjà ekozala malamu. Malobe pa na bino docteur. matondo mingi ndeko mopanzi sango na posa ya bayebanso bazolanda biso bakoka bongo kozwa boyebi oyo kosunga bango kolandela ba difficulté ingeta na kolikia kolia eza bomoi kati na moto otango oyo bakoko na biso baliaka balobaki ete nazolia pona tonga nzoto. Dolokwa nazolia pona tonga nzoto esengeli biye ona kolia ezala oyo kobalana na nzoto yango po nzoto yango etongama ingeta. Kasi biso lelo totala lolengo tozolela biloko tozolia eske toza conscient kezo bala na banzoto na biso na kolikia te. Pona nini te? Po na nzela ya biloko nyonso tozolia nde ekumbeli biso bakokoso, ekumbeli biso mikakatano, ekumbeli biso bokono na banzoto oyo esali ete biso baafricain biso baindo tobelaka maladi ya mokolo moko mibale to pe bongo misato mutu ili fwa bika mutu ntango amelikisi ili fwa zwa kimia. Kasi totala lelo mutu mosusu akota na hôpital asali 6 mois banda tikalaka boya bujaka te, mutu mosusu 3 mois, mutu mosusu 1 année. Bamosusu babiki oyo maladi mosusu maladi en vie, maladi oyo esilaka te. Koma mutu abela maladi esilaka te, koma mutu abela 6 mois siko soka bande kosala musala na ye esika asalaka 6 mois ya kokangama na mbeto hôpital pona na salela ye. Donc akomi inutile na société. Nzoka nde bakoko na biso bayebaki lolenge wana yango esalaki ete balia malamu po soki nzoto ya musuni ebeli ntango akozwa likaso atuti to pe bongo azeki ameli atie nkelu azwi kimia. Na yango tokobenda bino matoi surtout bana basi po bino nde bolambaka, bino nde bosungaka banzoto na biso na nzela ebileyo bolamba. Bolamba te pona kitoko ya biloko, kasi bolamba biloko oyo kosala ete nzoto ya musuni etongama to ezala kimia. Tokolia bilei na lolenge, tokolia bilei na principe. Pona nini tolobi bongo? Mutu il faut alia 4 goûts. Soki ebele ezala 3 jours to pe bongo 2 jours na lolenge nini. Mutu il faut consommer ngai, mutu il faut consommer sukali, mutu il faut consommer bololo, mutu il faut consommer mungwa. 4 goûts wana yango ezosala nzoto ezala na équilibre. Siko tobeta kalikili na biso moko na bayo nyonso bozolanda ngai
mutu mususu banda abotama soka le bia calculer bambulo alia biloko ya bololo ntango mosusu une année ya pamba maza ntango mosusu na 20 ans 30 ans sikoyo tala déséquilibre ya lolenge to ya forme wana osali un mois olia kaka biloko ya sukali okotisi ngai te na nzoto okotisi bololo te toloba ngo sukali ekendaka équilibre na mungwa mpo mungwa yango botiaka na biloko sukali mungwa sikoyo biloko oyo esungamaka na bololo ntango bololo ezokota te ntango ozolia bololo te ozoboma ngo to ozosunga ngo na koliki ozoboma ngo yango wana bozomona bakaya badiabete ekomi ebele kaya baparalyse ekomi ebele moto akatani katikati elo azosala te mpo na nini déséquilibre eza na nzoto mpo na koboya korespecte banorme to baprincipe ya 4 gout totangeli bino wana bololo sukali mungwa na ngai anga biloko ngai nalingaka ngo te kasi ngai nde eza très important na nzoto na biso mpo ngai esungaka banticorps donc bagarde ya nzoto ntango vitamine C ekomaka mokie na nzoto na moto oremarkaka mbebo esali bapota kasi mbebo eza porte centre ya nzoto te siko mpo ani mbebo esali bapota ezolakisa oyo te bakengi to basécurité ya nzoto baza na problème énergie esili bango esengi orenforce ntango okolia manga ya ngai okolia kipakapaka okolia oyo nyonso toyebi ya ngai okomona ete bapota na monoko esili elimboli basécurité ya nzoto bazwi vie bakomi na bomoi siko ntango tolia ngai te bantikor obima bapota na mbebo okipaka yango tobeta yango kara yango mpe lobi ekoloba nyonso eloko te mpo etalisaki oyo deja ete ngai provision ya ngai nasili na monoko esengi okotisanga olia yango te provision ya bololo atalisi yo okomi kosuba pamba ozana na diabete te to sucre te me mikolo wana okomi kosuba pamba ezolakisa yo ete provision ya bololo esili mpo bololo nde moto asalaka apesa forme na masuba osuba na temps oyo esengeli osuba me ntango okomi osuba pamba nano okomi na diabete te me eza koavertir yo keba konsome bololo to kotisa bololo obeti yango kara nsima ya bamwa nsima ya bambula lobi ozwi maladi ya sikre oloba nzambe otiki ngai mpenza boye boseke eza maladi ya bakoko na biso ekomi kokitana nani ayebisi yo bongo cause eza kolia mpo na nini oboye korespecte régime alimentaire mosusu ayoki posa ya matembele ayoki posa ya madesu malie madesu yango te nzoka nde ntango nyonso oyokaka posa ya eloko yeba ete provision ya eloko wana na kati ya nzoto na yo esili esengeli orenforce yo obeti yango kara posa ya wangila obeti yango kara posa ya ndunda obeti yango kara ntango baposa wana nyonso ekosila baprovision esili ekomi sikoyo donc na nzoto ekomi désordre eloko wana oyo egardaka provision d'accès ya madesu akomi sikoyo na posa amibimisa mpo kaka zwa provision na ye wana esunga ye neteni oyo azaleli nde komi sikoyo kopesa désordre nakomoyoka bamalaise nakomoyoka libumukuru nakomoyoka motema na ekomi kopesa na befe ya stomac to mpe bongo batension par rapport ya cause ya kolia plus grave tozongeli yango mbala misato babiloko babimiseli biso awa ya kolia kibi oyo soki ya pondu kibi oyo ya ndunda kibi oyo ya poisson nalobaki yango na misomo euti oleka riske ya bakosalela bino kibi ya fufu mpo fufu eteba te botia kibi oyo songolo ekobimisa fufu makasi bazokomisa bana basi na biso bafeneante po ayebika ata lami abomine nzoto na kolamba te so azwi kaka nde kaka akita bongo tuli mosusu atia 5 chasse ya kibi na nzungu moko tata mokeli sikoyo ye moko mpe moyindo yango ezolobela eloko te nga mobali na nga lokwa batieli biso bapiblisité na télévision mama moko akendaki asombi bakibi wana tie mobali ne pena kitoko mwasi na nga shera yambi ye bizu ozwi publicité wana otalaki na tv okomisango réalité na ndako na yo yo mpe ndenge otie wisha sa kibi wana mobali mpe ntango olia bizu pasi mpe mawa toyeba ete toza bato ezosenga tosala oyo bato esengeli basala me tosala te oyo esengeli banyama basala mpo banzoto na biso esengeli tobatela yango ngai te nakokende kobatela nzoto ya mindele te bakoya kobatela nzoto na biso me biso moko banoir tokobatela banzoto na biso banoir mpo tokoba kovivre ndenge corbeau ayaka koliaka babana ya soso azolia bana mabata me bana na ye azobatela bango me bango nyonso baza bandeke soki kutu nyama azoraisonne bongo biso bato tosala attention tokebela kolia mpo kolia yango wana nde bomoi kolia yango wana nde vie kolia yango ekosala ete obimisa bakapasité
oyo utaki na yango na mokili ya molimo awa na mokili ya mosulu matondo mingi na kolikia bososoli ya malonga na baye banso oyo bazolanda matondo Dr Dingisi to sentir penza mayele docteur complet docteur généraliste complet spécialiste complet po oyo bolobi nayebi te na bato na ndako bazobakisaka bacommentaire posa balobaka yo mpe tika koloba zongisa su docteur kaka loba docteur bolobi na biso en général bakategorie biloko bangai babololo basukali banini mais docteur tangela biso toliaka ndenge nini tangela biso na bakombo ya babiloko na biso oyo toyebi toliaka tokolia ndenge nini na tongo tokodejeuner ndenge nini na midi combien de fois tolia na mokolo tangela biso bakombo ya biloko po docteur bokena biso kana bakategorie bolobi bien mais botangela biso mpena bopesa biso baexemple bokopesa biso programme ya journée bokopesa biso mpe image ya programme ya semaine ndenge nini biloko nini fo tobetanaka nango bongo na nsima nde totala ndenge nini tokende na makambo mosusu matondo mingi ndeko mopanzi sango esalaka nge esengo na bamituna na bino ntango botunaka nde ezolingisa ete tobimisa kibu biso mpo bayo bazolanda biso basosola matondo mingi tata mokela bakisela bino ya mingi na esika wapi mituna yango eutaka ingeta neteni ya kolia yango wana nde kosala ete esunga banzoto na biso ndenge tolobi mutu mosusu alamuki na ntongo azodejeuner ndenge balobelaka yango surtout soki aprononce kaka dejeuner bamaki bamapa miliki mayonnaise manteka wana alobi penaka azodejeuner ingeta wana azodejeuner mais biso kolia ya ntongo surtout na eleko tozali tina yo kotokisa ti po banda journée ndakisi olamuki na 6 heures osali losambo okumisi nzambe ndenge alamusi yo obandi kolia to bandi komela tina yo ekoki kozanga makasa ya solo te to mpe bongo makasa ya ntunga te ndakisa makasa ya lilala makasa ya citron eza très important surtout na bana mibali rôle nini makasa ya citron esalaka soki ozomela yango ti ezokende kosukula yo barein oyo eza ete ozoprévenir okoki kobela barein ata mokolo moko tata bamvute yango na baforme nyonso batie bavaccin na bango eza ete bayindo génération de 20 ans à 50 ans il faut babela barein soko omelaka ti batia makasa ya citron okobela barein te soko omelaka ti batia bulukutu batia sinda ekozala elo pasi po bela baépidémie na bango batindela biso bafièvre jaune po biso jaune eza na lingala te eza na kikongo te eza na swahili te eza na chiluba te ingeta donc na ntongo ntango olamuki omeli déjà ti oyo ezobalana na bamakasa oyo eza penepene na biso kolandela oyo totangi makasa citron to ya lilala sinda bulukutu mfilu matuli timba to kasaki ndongo ozwi tangawis oyo ya bokoko wana oyo ezaka mikie wana otia yango na kati osali yango malamu otia yango na kati ntango odejeuner bongo yo moko ntango ozomela déjà ti ya bongo ozomona kozotoka donc otoka wana ezolakisa ete ezobimisa bokono mpo ekotisela yo bomoi oyo tobengi oxygène tiango komela ngo na nini manioko eza yebele biso en Afrique toza na manioko ebele toza na bondasa ba manioko toza na ba makemba ebele toza na ba forme ya bambala yebele mbala sukali mbala langa mbala mboma donc nyonso wana soko luki yango moins de $1 okozwa yango oza na 500 francs okosomba mbala sukali oza na 500 francs okosomba linyoko tokebela mapa wana oyo toliaka batiaka yango levire est-ce que tomitunaka rolo levire esalaka na lipa risque ete salo na kati ya nzoto point d'interrogation levire wana eza lukuta levire produit wana levire wana eza lukuta koma lipa batie farine mwa bula mokie basalango forme ndenge basalelaka wana batie levire bakotisi na fermentation miniti avimbi siko yo moko na baboulanger yango basalaka mapana bayebi ke nde totia boye totia siko lukuta mpo evimbisa lipa ntango ozolia yango po ekende kopanzana na kati ya nzoto ewumelaka me linyoko kikedi mbala ntango okoti yango na munoko stoma deja lokwa bayebani bango mibale abaloli ye pete akabwani bavitamine akie na bael nyonso esengeli akende badeshe nde abimi na nzela ya masuba to na nzela ya ezongo wana neteni ya kodejeuner ndenge balobelaka yango to mpe bongo komela ti a principe kolia ya mutu il faut ezala après 3 heures du temps donc soki nalie na 6 heures na meliti na 6 heures ingeta après 3 heures du temps 9 heures il faut nalia
12h il faut nalia, 15h il faut nalia, 18h pe bongo na bongo. Kasi par rapport à ba conjoncture ya bon mo ina biso tozana yango mutu muso amelaki ti na lipa. En plus ti wana meli wana nanu kutu tokite na place amelata te dingisi to pe bongo ti dingisi oyo kopesa ye kimia erokende kolongole ba douleur erokende kopesa ye raisonnement mulai par rapport à capacité ya cerveau yo meliti oyo nanu etokite ndeka kotie na mai bongo mbala moko a dégager comme rouge on est ce que yo na kati na yo mona pena ah vrai ti ata eteli nanu tokite bulu kutu po akoma rouge il faut toka sinda po akoma vert il faut toka te dingisi par rapport à ba solution ngo to sala ka po akoma couleur o azala nango il faut toka nda bimisi kibuya bia sikoyo bozwa bo bénéficier na énergie nanga wana makasa zolo sikoyo bati o tozo mela ya mwana ezo kende ko pesa biso ba mitema moto po couleur batiaki wana ekobala na te tango meli yango eza lokwa ba sikro no so melaka ba colora yango tango meli yango ndakisa na meli jiwa eza na couleur vrai goût d'orange oh boyebi wana vrai goût d'orange yango mais jina yango couleur nango eza orange mais lala posone ezalaka orange jia lilala ezalaka orange te ezalaka couleur orange te tango tozomela ba ji wana nyonso wana to bati o eza coloré en désordre to ba ete couleur wana etikalaka awa na motema mai leki nde tokende kobimisa yango na masuba okoki komela ji ya couleur ya noir ya jaune ya rouge soko ke kosuba okosuba kaka ya pembe siko tomi tuna kabiso mo il faut bongo na biso bandeko nanga bayindo bandeko bozolandanga il faut bongo esalaka komanga na melaki ji ezalaki couleur ya rouge menaki kosuba masuba ya pembe komanga na melaki ji ya orange menaki kosuba masuba ya pembe orange wana etikali wapi etikali na nzoto komelango ebele yango wana eosala couche na passoire oyo ezalaka na motema lokola esali couche ekoluka sikoyo lokola eza corps moko étranger eza produit chimique toxique ekobalana te na nzoto na yo eza naturel epesi mbala moko maladi lobi obande kobela no motema o stoma na nge elongwe bapoali nini esali bapoali elongwa na stoma nzambe deja akalikila eloko soki euti na lilemu po ekoma na stoma il faut eleka na betape po ntango ekokoma na stoma lokola corps ya stoma aza pete biloko ekoma na pete na kati ya stoma po estoma baluka malamu siko ntango yo olie eloko ezobalana te na nzoto ekei mbala moko eke kovuza bapoali lobi tiber lobi babengaka maladi yango nini gastrite noko ndoki tata mwasi ndoki na quartier place na bana balinginga te babomi biso option ba moko ya kolingana poto nga okaniseli voisin na yo mabe voisine no mabe okolinga lisusu te option ya bolingo ekufi total esco place tozokeni nzoka nde cause eza biloko ya kolia na yango toyeba nino tokolia na nino tokolia te na kolia après 3 heures du temps on ali après 3 heures du temps ingeta il faut na bongisa biloko yango na kolia malamu po esunganga yango na par rapport ya ba détail ba mama na ndako tango bozolambela ba papa to pe bongo bilei o ndako mobimbe kolia okoki kosala te na semaine sans olamba mbika okoki kosala te na semaine sans olamba wangila po mbika wana na wangila ezokende kosunga biso batata po ekimisa prostate musika na biso donc muto aliaka mbika mingi est impossible abela prostate loba aza loyenge ya basi azolinga basi mususu ya bana mika mwasi wana olingi par exemple ya 15 ans ya 16 ans yo déjà komi na 40 ans énergie na yo ezokende mais o aza na 18 ans aza na énergie moko fraîche tango kolinga ye bokolinga bosangana lokola eza na énergie moko fraîche okokoka te po yo ezokende sentiment na lokola ekozala débordable na ngambu na yo desilisi provision ya sentiment epesi prostate eke kopesa koko so na barin wana autre chose mais na eteni ya kolia soko respectaka na makambo ya basi oza na yo loyenge mobulu te kobima te soko respecte kolia na semaine ata 2 fois mbika to wangila eza pasi na biso bana mibali to bapapa po tobela prostate ingeta na bana mwana mwasi aboti mwana na ye na hôpital balobi l'hôpital balobi oromelisa mwana mai tia kokokisa 6 mois o bango mo ba français balobaka n'importe quoi c'est quand on a resonata ndeko ndombele mopanzi sango ya télé vuvamo et puis singa posa koseka
mwana botami de 0 à 6 mois nde okende komela mai ozomelise mabele na kati ya mabele wana wangila eza na kati mama liaki wangila mama liaki pondu bandambu ya biloko azolia yango ezosala ete mabele ebima siko mutu soko olie wangila yo mukolo olie biloko osalita minute ebele omeli mai te tala ndenge esalaka yo banda naliaki no na meli mai te nalia wana ya minute siko mwana ozopekisa ye kobanda de 0 à 6 mois amela mai te keli kimutema mabe ki satanisme oyo bozolakisa biso ba docteur surtout ba docteur moderne soit disant ndenge babengaka bino to ndenge bomibengaka bandeko basi oboti mwana na yo deke kaka mwana botami baswane ye bapesi yo ye tangu kaka abandi komela mabele yeba ete ngonga wana pe banda kopesa ye mai ngonga wana meli libele tango longoli epesa ye mai po miliki epesaka posa mai bandeko bamelaka miliki bayebi soki olie epesaka posa mai ndenge nalobaki lokola mama alie wangila alie madesu nde yango esali ete libele bima seke ndambu ya biloko alie ekoti na mabele mwana meli lokola alie yango seke kosenga mela mai siko totala combien de bana oyo tofaiblir bacerveau na bango de 0 à 6 mois nzoka nde mundele na mayele na ye ya mabe ayebi ete kobanda kaka de 0 à 6 mois soki opesi mwana mutu mai te obomi ye bakapasite nyonso awutaki nango na mokili ya molimo bilembo nyonso bwana nyonso ayaki nango ekokufa po cerveau ekomi faible siko totala nombre ya bayindo oyo bacerveau na biso komo bafaible tomela bamai de 0 ntina 6 mois te biso toye kosunga bino toye kopesa bino toli toye kolendisa bino po tokolisa bana na biso te lolengo biso tokolelaki po tobebisa bana na biso te lolengo biso tobebelaki na yango boti mwana na yo pesa ye mai kaka ntango ameli libele na olengo tolobi mpe torespecte bakolia tokebela batomati ya linzanza babwati de conserve nyonso tozala na yango confiance te po oyebi te bisiko balambelaki yango oyebi te bisiko bando tia yango na bwati to na linzanza wana yo ozalaki te okozala na confiance nango ndenge nini soki ezalaki nango bwati moko esengaki bania obalia me lokola na pape nango batie mutu ya ngombe yoyebi ka oyo eza na kati eza ngombe soki eza bampuku ya ndako estce okoyeba point d'interrogation na yango tozala fier tozala na considération ya biloko eza ya biso moko baafricain nalambi fumbwa nayebi ke oyo eza fumbwa nalie bikalakasa nayebi ke oyo eza bikalakasa nalie matembele nayebi ke oyo eza matembele yango ekosalake tozala na confiance ya biloko oyo tolia po esunga banzoto kasi biloko toyebeli yango te bisika balambeli bisika ewuti tosala attention po tobatela banzoto na biso matondo mingi docteur kasi namoni émission oyo ekozala pena na bavole mibale mbala ya nsima tokoya lisu kokoba na kote tosukeli pamba te mai ya kolia eza pena mai moko munene toza na mituna ebele ya kotuna na esika wana matondo na oyo nyonso bopesi biso na mokolo ya lelo tozangisa te kopesa mbote na Nengwa Ilonga kuna na kati ya London esika baza kolanda biso molandi monene epesi bango bambote ebele docteur soki na lombango bokoki kopesa numéro de contact na bino po tokomi na suka matondo mingi bandeko balandi chaîne na bino chaîne ya malendisi chaîne ezosunga bino po boyeba lolenge ya kozala na mokili ya mosuni kolandela el ya santé Beka TV tokoba penza kolanda yango na mozindo nde kosala ete ya mingi oyo ezali nanu boyoki te boyoka yango na bemission kolanda mpona kozwa ngai plus 243 90 661 35 91 plus 243 90 661 35 91 wana nde bokozwa ngai moko Dr Dingisi Ndombele Kimpavita bokasi ya kimia pe neteni ya WhatsApp wana bokozwa ngai pe kaka na numero wana neteni ya Facebook soki bobeti ne Dingisi Ndombele Kimpavita bokozwa ngai mpona molaibu ya sango to pe bongo bandimbola oyo kosenga ete tosolola yango te awa na plateau to pe bongo na émission kolandela ngonga me na WhatsApp bokozwa ngai tokozala na bino na ngonga to na ntango oyo nyonso bino ne Dingisi bokasi ya kimia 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 ne Dingisi bokasi ya kimia
Nedingisi bokasi ya kimya, nedingisi bokasi ya kimya, nedingisi bokasi ya kimya.